Bonjour à tout le monde, bonjour Nengeza Laka, toujours Basalam Nabino tout. Vie artistique ya Fally Ipupa est basée sur le kuta na le kuta. Nga, je ne mange pas les mots, je ne mange pas les mots, je dis la vérité, rien que la vérité. Je mets les chroniqueurs de Fally Ipupa à défi. Je mets Mboutali Kassou, des maires officiels, Versace Luizi, Frank Stemae, Cynthia Kapash, Natie Binon a défini Denis Lesi, chroniqueur Yassika, Nana Buduga, Natie Binon a défi. Mutu oya komemelanga preve ya contre makambo ona za koloba, natiki chronique di net. Lukuta etondi na carrière ya Fally Ipupa na niveau moko. Donc, boza makasi kote lukuta, boza makasi. Awa na kobanda ko deboulone bino. Na kobanda ko deboulone moko na moko po système ezonga na normal. Ava, donc, na kota na mozindo makambo, en tout cas, na kopesa bino tuba bonjour. A passa par. Na ko, donc, na ebite so na banana nani, na kobanda na Chine nanu. Ba chinois, na o gouvernement ya sike salemi na niveau ya Chine. Tozana gouvernement ya sika, tozana président kuna Anna Boto, secrétaire général Mama Deborah Kanza. Tozana trésorière Marceline Kayumba. Donc ba chargé en relation publique tozana Mama Mika Valérie, la chinoise ya solo. Donc lukuta est commis trop na carrière musicale ya Fally Ipupa. Kakayo le premier ya oyo. Kakayo le premier ya boy. Otika la jamais kozala le deuxième. Ozala kano kaka le premier. Lelo neko la kisa ki ozala kano pe le premier te. Tamu supo ozala ka le deuxième te. Makambu oyo. Natye mame ya kupe. Oyo azana ba preve. Oyo ba preve penza. Oyo. Eko nini. Eko lianga. Natiki nanga makambu wa YouTube. Kaka yo numéro 1 Fally Ipupa leka na télévision za numéro ye mtu akoti si makambo akokata loketo na musique ya Congo makambo kata loketo ezana ba preve za wana alobaki yango oza sirke yo obanda kobina ava banyoka longo banani oyo juna mumbafu kote loketo depuis ava yo abanda kobina deja me yo olobi yo mtu memi makambo kobina na loketo na musique na biso. Tika lukuta, oza lukuta moko, na bato bazako antoure yo, ba papa ya mikolo, batu neti ba ambasi, ba muhibi o ya muhibi o ya Emani, muhibi o ya aiba telefoni ya Killer Kelesi, muhibi munene, bazole kana tele, penda sa soni ba papa mikolo, ba weba kwevulia kazi, jamais sa Fally Ipupa karena bangwe kosila. Botika lukuta bino na ba président na bino botika lukuta parce que internet makambu nyoso oboza koloba eko kanga bino parce que internet eza polele pona mutu nyoso makambu ya ba musique ya ba 3 minutes falika kaye mutaza koloba nga mutu na bandaka 3 minutes oza sir ba depuis non en 7 kuna ba musique ya kala ya ba grand kale waneza eza ba musique ya mikuso yango ezaki kuna. Soki otali ba generique ya défaut ya nina nona seti wana generique moko ya défaut za 2 minutes 3 secondes ya yote ya défaut yo kaka yo makam nyoso yo banini fait de l'amour ndombolo ya sole za la soki ba 3 minutes me yo ozabi lobela muto ayeko renu ko bandela isu makambo ya 3 minutes za ba fabricas baina makambo ya mikuse yo kaka makambo nyoso kaka yo tomona pe yote na nini oyo na livre ba Guinness ya record ya Guinness ozalaka na yote me bilobela kaka yo le premier ah bande konangai Achille Mbombo biol Mondabi bolo bakananu bolo belakananu bato na balukuta oyo bazako mema na ba internet ozako charger par exemple batuneti nazo continuer boze la ba makamususu bozako continuer komema batuneti. Nani nana buduga oya komemela biso nini ya solo ap, o, na akokontredire Fally na likambo nini
po mobali na ye aza sima fali ye moko aza sima fali famé ne mo bimba sima fali a ko contredire na likambonini ya motu ya o nana buduga ko ya ko lobela batu pe bayoka mutu neti mbutalika so bebi sa vina ye a bebi sa carrière pona ko kolanda landa basi vina ye esukela lelo na nzela akoma mutu ya ba chronique Olie ako se concentre ko réfléchir ko kanisa nini esika asala ki erere na karene ya musique po a corriger évolué azako se baser na ba fitilité moko ezana ezanga tina pona ko kosa ka batu toujours na net pona ko luxa moi quelque chose tellement que moye beta ka bango na se ba nzete ya manga ko lukisa lukuta ko lobaka lukuta na public po bazwa ka quelque chose mais ba vérité ko banda ko bima ba soni ko banda ko zwa bino Mashale mumbaya oyo mobali moko doke na ebite soko za kandenge nini soki cheri mumbaya e garso vraiment bourrique français milai wana esala ke lokote vérité ezami kolona ba réseaux sociaux vérité nyos makambo bokoza koloba wana ezana ngo ko sepelisa batu mais vérité ekotika la kana na ba réseaux sociaux na ba internet oyebili kambute me ozoya oza ko former lukuta ya ko yako memela batu na internet ba vesa wana batu baza ko yokisa ba professeur na bango soni bosilisi valeur bosilisi fierté ya ifasike wana bino baba frank wana ba gloria ulang bosilisi valeur penda fierté ya ifasike na lukuta oboza ko memana nini na ba réseaux sociaux donc koloba pe ba musique internationale bino bo makambo ya musique internationale musique nyoso za internationale toki e katisi kaka frontière comme internationale o musique urbaine bino bo komo ko changer soki bakangi bino kotoyo bozongi kotoyo lelo se basali boy bazongi si bino pe boy yoka ka le premier mombe azozo ba disque pamba ye congolais azofana na Congo ba disque double platine pamba Makelele zate musala nde ezo sala makambo. Nani Gims azako teka plus de ba 10,000 ba semaine moko azako teka plus de ba 10,000 ba video ba photo za wana. Ba Damso ba Nino bazako sala makambo. Bango yaso ba Congolais me batikala jamais ko ganga biso ba les premiers biso batikala jamais ko lobabilo ko wana. Me yo sa musala makelele kaka na ba réseaux sociaux avec ba moi 3-4 personnes au kangisi wana balobela kaka balukuta sur les réseaux sociaux on est fatigué avec ça toza kolemba déjà ça et comme enough you have to stop il faut que stoppe makambo wana hémorragie wana et comme kolekisandelo il faut que stoppe yo kaka makambo nyoso yo le premier mais côté koyemba pe ozo kokate yemba nanu Nzembu oyo ekotika la histoire na musique na biso ya Congo tika ate loko moko ya unique on nanu mutu asala te fere moninga na yaza ko sala ba regard de moi moninga na ofere za ko sala ba créativité ba home acoustique yoka kabilobela baninga baza ko tika ba archive baninga baza ko tika bilembo oyo ba baleki na bango ba koyela ba koyako nini ko continuer nango Ba master neti ba banani depuis que kutu azako azoyemba bien koleka yo okomi ko jalouse na mutu neti inosa azak inosubi azako yemba makambo na kalite na ye na fat na façon na ye stratégie na ye beat na ye boza ko jalousie kaka po olingoza la kaka numéro 1 mais ye azoleka yo déjà inosubi azako leka yo na musika makelele on est fatigué avec ça makambo susu ezawa Bon makambo par exemple ba emenea basala makambo ebele ba emenea ba kingester basala makambo ebele ya mine na mboka Congo wana donc alongwa epa nani ya papa Wemba mais akoma ki adversaire direct ya papa Wemba parce que ayebaki musala ayebaki makambo azalaki na kunga aiba kipeko s'organiser bien yango atika ba nzembu neti nzinzi ti lelo yoko yemba ba nzembu neti wana na ba album na onyoso nzinzi kaka nzembu moko eko sakaje ba album na onyoso ba makambo nyoso kaka yo le premier ezana batu bazako loba makambo te me bazako travailler très fort aussi kala jamais ko yembela
banani ba public ya libanda batu nyoso yembelaka ezaka ka ba francophone ba communauté francophone batu yembelaka oki obima pete koyemba na Nigeria na ni eskolo baka Nigeria soki ndenge ni nano beta kutu concert wana te tellement que kuna za place ya makambu beta nano kuna toyoka to totala pe toyoka yo kendeta na Tanzania kaka wa totala poyo za koloboza le premier ba place yango pe ya makambu place ya makambu tomona ka pe yote makelele kaka ya pamba makambu makambu bisika nyoso kendeke za ka ba Cameroun ba nini ba Côte d'Ivoire ba Gabon kaka ba isika ba misusu ba kende ba kotaka yo kendeke place ya gravité botika makambu ko exagéré le kuta pamba aza le premier na le kambonini sok bola kisanga ba preve aza le premier na le kambonini côté ba musique ya ba seconde wana aza ya libos mutalibo sote ba defo ba beta ba 2 minutes 30 ba waka ba musique ya 3 minutes ba nzembo ze bele ba defo ba générique ba defo ya ba 2 minutes pe ezali sika yo nzembo nini oyo ya 1 minute bimisa ka seta nzembo ya 1 minute tondi mayo me ya 3 minutes ba mikuse wana oza le premier te kote ko kata loketu oza mutu aliboso te loketu boy banyoka longo wana ba zekete kende ko tala ba video zekete ba nzembo za wana tibotika lukuta ba divagation pamba wana do biso to ko telemela toujours ba antivalere na ko telemela antivalere chaque jour donc na minute oyo fali ozo yemba oza artiste na biso congolais ozo sala makamu na yo bien mais ozo sala ngo na excellence te ozo sala ngo bien neti ba banani oyo ba gaz mawete ba rubino mundibu mais koya komitia na niveau ya batu neti ba jibe mpiana ba wera ba kofite ozo na nukuna te yo yebi ampleur ya nani oyo ya Awilo Longomba na niveau ya libanda ba makambu wa wilo asala ba kanda bongo mani makambu ba sala na niveau ya libanda yo sala yango okotika la peko sala yango te po deja olekisi tana yo na bilobela na balukuta batu baza ko découvrir lokuta na na niveau nyos na niveau international baza ko yeba ke falaza mutu ya lokuta c'est ça ba vérité fo ko lobaka ngo boy okomemanga pe pa ite mutu neti nana buduga ashuevi mwasi moko boy akoma na neti ya zaki neti azana mbeto ya hotel yango sika ya kom ayebi makambo azolinga isusu te banana boduka bazeba makambo azolinga te na ba réseaux sociaux na ba système ya ba chronique oyo bazoya kaka biela yela kofinga fingaka ole ya ko se respecter ko lakisa batu ke bino botangela classe oyo foko lakisa batu ke bino boza banani ba doyen me boza eloko te bozo sala eloko te eloko ya malongo boza ko sala pendant tozo mona ezate ngai personnellement je ne vois rien de spécial botika ko ambrie batu botika ba divagation pampamba boza pe eloko te biso tout toza nzela moko toza niveau moko okende fasiki okende te biso tout tozo leka na ba réseaux sociaux oyena lukuta toko éclairer batu toko lakisa ba lukuta to lakisa pe vérité on est dans le bon demeure officiel bongama bye.